elamu na mabota na bino dimanshe kimia esika bozi okaszo ya kolanda kelbull mag dossier ya lendi ezalaki kolakisa bino marshe fisher ndenge nini bato baliaka biome biloko na badifikulté po ekoma na kinshasa boyebike bana bazotanga na ekole na cimanga bakote kuna ya lobanga na bakonditio mabe na province ya lomami epui tika toyebisa bino kue réalité eza ke conditio oyo bazokundela bato na cimetière ya lunda ekamwisi biso soki okomi na province ya congo centrale na ville ya boma eeke olie mosuni ya frase te nlimelangaike seke otikali jamai kokoma na wende ya fichel awa tozali na komune ya kabondo wenze oyo bozali komona boye babengaka yango wenze ya fishel awa specialité na bango ezali nde kotɛka biloko ya frɛshe misuni nde misuni kaka nde bozali komona awa sorte nyonso ya mosuni okoluka okokuta yango ya koyita ya kotumba pe ya modɛle na modele awa nyonso ezali botala netimo na mobali oyo azali kolongola nguma bapɔso de fasoke ateka ye kitoko kaka ndenge ezalaka misuni nyonso bozali komona awa bachasser nde bayaka kotɛkela bacommerçat wenze oyo epui bango na tour na bango bakómi kokata yango ndambundambu mpo na kotɛkela populatio na mikro a kel bullmak yo acommunicationawa toza na marché fishet plce oyo esimbiboma moayo etali libo to naa oba mai ende awa ndeiyaobohyannatiih banyama maboke epuis babisikaya mai oyo ndegomoni ndeoazopanza nguma oyo omoni pembe yango awa parcee eza cope oyo ekutaka bango awa yango nde mosala basalaka awa naapanza nguma bachassé bayei kotɛkela biso yango totekaa na bamorsou 25 280 tala oyo ezali kolakisa ke kwe na kwe ezali na réalité na yango ndenge biso na kinshasa azwlaka na batwar bango mpe koto na congo central bazali na wenzi ya fichel epai wapi misuni etengamaka loko ya likamba mosusu eya normal eke yo i ekole cool, oyo bozali komona babengaka yango epeti monga ezali na kati ya vilage lobanga na provɛnse ya lomami tozalaki etone ya komona bacondityo oyo bana bayaka kotángela awa oza ata na ide te na ntɔngɔ deja na banzela nyonso okomona bana klase bango wana bazokima bambangu mpo báya kotánga bakómaka na ekole te bakómi awa nde baza na salu o drapoa mpo na mako ozeri morale ava bákɔta na basalle de classe kasi ya mpasi eza ke awa bana nyonso bayaka klasi kaka ndenge bazali misusu balati na bango bilamba ya ndako mpo posibilite ya kosomba teni ya bleu blanc eza te ebongo koteba ketch kutu tika na yo bango nyonso kaka ndenge bozali komona na bala gom misusu makolo ngulu mposhoo eza te koteyebaka ye kutu mawa Po, Bakayena bah on sous sous mi en Lamborghini n'importe qui a baccarat bleu bah comment remettre à couleur veille drapeau et cily bah on a baccotin à baccard de classe Neti à toison à deuxième c effectif y a bah nanien cinquante trois élèves donc vingt trois filles plus vingt cinq garçons bah nanamant qui a baba bah Bavandi na mabanga on bozali pas les commandes bah on a besoin de mets sous sous baya kanamant est mpo azwa mwoya ya kovanda mpasi ezaki na basalle de classe bana bakangamikangami donc baza antasé ndenge bozali komona mpo débordema vuke ekole oyo eza ekole ekenda nsango kaka yango nde village ulubanga bazalaka nango mpo na kopesa éducatio ya bana me na kati ya salle de classe toremarke ke madame azotángisa bana aza namwana na mokɔngo oplace ya kotika ye eza te kasi koté long awa bana batángaka mingi na tiluba mpo français bayebi na bango yango te nto tosutuka boye bana nyonso oyo baderangeaki na klase bango wana bozali komona bapesi bango traval manuel ma traval manuel yango bapesi bango eza nde ya kolongola matiti na kati ya kur ya ekole mpo ekolo ekóma propre entoukas ministre ya enseigneme primare secondaire mpe technique ya république démocratique de du congo mtre tony mb sekter ya ensegnem na rdc mobimbae nebongi te esengo revoir ministère eza kaa na kinshasa na baekole agombe te mais il faut tala pe na ba province surtout na bafin fond ekei babengaka yango simetiere ya lunda toza bongo na frontière oyo ekabola commune ya kisenso na commune ya mongfula precisemen na ville province ya kinshasa simetiere oyo kaka ndenge bozali komona yango boye etondá deja safe baane ebele kasi ya kokamwatii lelo bakontinyaka toujour koya kokunda banzoto ya bato awa matiti ebotá na kati batɔmbe misusu ebukaná deja bakrwa kutu koloba te nzela esalamá na kati ya simetiɛrɛ bato bakómá koleka bokoki meme mpa koyimazine talá neti groupe ya bana oyo ya mikye bango wana bazoya na nzela bazosɛka baza leise okondima meme mpake bazoleka na kati ya simetiɛrɛ na mopanzi papa avandi likoló a ntombe atye mabɔkɔ na matama azorezoneke na ndako atiki mbongo afufu te ye wana aleki indeinde ná mashete na ye ake mpo na kokata banzete mpasi mpe mawa kasi ya 5mt ba ka. ka si so ya simetiɛrɛ okoremarke ke bandako ya bato eza wana donk awa bato bavandaka kasi ya mpasi ezake soki bamvula ya makasi abandi kobɛta bamai nyonso eutaka na simetiɛrɛ ekɔtelaka bango na ndako oza na idee te yoka comunikatio Solo, il Kita, Basimbe un peu de temps, il y a il y a un peu de temps. En tout cas, gouvernement central et la République démocratique du Congo, il faut s'implique dans l'affaire Oyo. La profanation de la cimetière dans la ville-province de Kinshasa et commis fréquent. Si vous avez un peu de mardi ezalaki bongo mpasi komona na home de vieillard na boma na congo central ndenge bakoko bazali kovivre na condition mabe baéleve basiliki bazotanga te baketi na assemblé nationale epuis esuki wana te réalité eza ke awa na kinshasa babwaki mwana epesi mpasi mpe mawa boyebike ekoki kosala bino pasi Pé mawa, modèle! Papa, papa, ba maman, basali, comment on a bazali un homme de vieillard, s'il vous plaît?

awa mingimingi ming baliaka kaka makemba mai bino moko boyebi deja bendakaka bula olandisa deja kolya makemba t jour 4 jour satanáká dej na tensio to na problème yastoma yang wana nde ezali awa balima chaque jour bapapa bamama oyo bazali kolya balelabalela bakonzi ba ya mboka babetá bango kara ata motu moko tazali kanmme na politiki ya malamu oyo boyebi sutu awa na républiue démocratiue du congo politiki ya kosungabahomme de vir eyalaka te yoka kolela oyo mm. toza nango bocup plus eza kolia kolya eza pasi makasi bato oyo bakoli neti ndenge omoni bango wana me bazalaka na repas na ntongo te e, déjeunés ezalaka te ti ezalaka te soki mwa makemba mosusu eteli bokoki koteka mwa ndambo pourke bosomba koni bosomba mwa mbila donc eh, assistance comme tel eh, ou na cadre ya uh, leta na biso zero elokomoko te ebongo okota courant kutu bosana lokwa bozali komona oyo azali mama mukolo tala ye monda azali popola popo moto oyo kuna bozali komona don papa aliki kosiena mpo difficulté ezali awana lifa kosakana te ndimelá ngai ke motu yabuya ata azali soki mama na yo to papa na yo okoyoka pasi na lifa kosakana te po nzamba alobi oyo apesi na likoló mpe epesameli ye bato bokoki kosunga bango oyo bahome de fere bali kosofrire makasi mpo politiki ya kosunga bata boye awa na mboka ese kufa eya nini nani yakosunga bata boye talá bapapa na bamama nde basoufrir ee rdc eyalaka nini eke yo yeah. nani yango nde asali makambo ya nsoni boye

eloko bazosala eza yango te neti na minute o kutu bayei kopesa nga mwana yango atikali obwakela nga mwana ayebi baoupatio na ngai te mei epesi ngai nan charge ya makasi mei aza angelo yanzambi nakotika ye mpe te oyi ezalike mingimingi <imitation> surtout ba jeune fille boyebi bazali na bapolitiki ya mabe kote kokende biyenga kote kokende bisakanela nyonso aye na ngo epa mama na ye wo kokima charge surtout na bana mibali

Sundolier, benda boule et anormalité. normalité. Hey eh! que yo? Mecredit loksaki bino réalité aux populations bazo vivre bon na Angili. Misale bandi na entrée, première entrée et puis ce sengo. Mais bazoto lak aussi la te aussi la te. Bana ski qui m'a dit que bazo continuer la na kulona babuki pon, ba koleka nenga nini et puis site touristique abandonné na boma mutuka yali bosué kuna.

moto akoka kosala aza te papa burumesanjili na misala na ye ekipe akutu kara ye moku liboso ya commune na ye wana na boulevard lemba talá deja basalité na kati ya ba carnivau toyebi te soki misala angoyo akini bopeto pa na ye ekoma to ekoma te apolisi etali elembi elobi bon lokola eza liboso na biso tokosala nini apolis ambata ekoti wana tala bapolise nde bakmkota na potooto na karnive na babot na teny

It can you likolo ya rando ya bana ya qartie akimba ntieke na ya mokali talá sor na yango kotoyo ndenge balongoli passerele oyo epermetaka na populatio ya de qartier básala batrafikue kotoyo nayebisa yo, na yo babandaki bitumba 23 h ntango la polise aye bango nyonso bakimi bakati 3 h du matin bazongeli lisusu kuluna bitumbabitumba ekontinue ndenge bayaki kolongola passerelle au oh population bas la mukana au bout passerelle les ati b'attendre la police informée bas la mauvaise banquette des bandits bah, awa abaye kokanga échantillon yabana mususu ya kuluna mais banango babi marane kiri katabale, FBI beret rouge fourmi rouge yora komba be kiri population basalaki dérangée mais tant au bayo kike b'kangi bah, banango awo brok ba, communication basalaki tout c'est tout vous allez gatter tout c'est tout les bisous vous allez gatter douloukabo sorry baye babanda kobenga lisusu bato oyo bazalak kotewa basoga na maite te lokoya omonike babuki ndako oyo babuki mir oyo 4 hre t here naneba t heres déjà bakomi komenase biso kotewa me tina likambo yango grâce ya komanda michel oyo akumbelaka la polisi ya mokali kotoyo bakendaki lisusu kokanga mwana mobali oyo ndenge bozomona e boye kolanda muke na ye te grand kuluna na ndenge ya kosakana te oyo ezali kolakisa ke mosala la polisi ya komine ya mingi mingimingi na mokali abazo bazosala yango ezomonana bafruwi nango ba kotrake bana kuluna nyonso bazalaka koto oyo ma ba ke, bango basali deja part na bango aqit de droit donc justice mpe esala part ba po na bango mpo bato ya boye badanger makasi mpo na population ekei <tipos> <tipos> tozali yango na ncongo centrale precisement na ville ya boma na commine ya nzadi ndako oyo bozali komona ezali bongo ndako oyo esala histware na république démocratique licongo bienke bakonzi babosana yango

basalakasalaka bilanga ba ba oh, na bango mpe esila bakenda depuis 855 vedire kala makasi oyo tolobaka depuis banɔku komona ndako oyo na mituka oyo eza dejà histware oyo bana bakoki koyeba yango bakoki kotánga yango po mituka ya liboso oyo ekɔta na afrique centrale yango bozali komona oyo efandi awa en plus espace oyo nyonso a bakakobengao espace fishre elata koma mondele oyo nakomina nzali hey! ngongo papa ministre du tourisme modérone timba ko ça la semaine du tourisme à et ça bien quand budget par million ba tu balati ba veste ba, vest, ba langueta bambata dongi, ba westone ba petit qui va parfait belé na nzoto ba français belé belé tu va tu va na tourisme et Simba an nangotei mbongo ana e bonga qui est servir malamou na cohéribilité ba site belé et ça ko coup la république démocratique du congo

jedi tolakisaki bino affaire fénomène uh, oyo bazobenga maki ya 3000 attention ndeko mwasi soki basombeli yango keba eza droge epuis fo tóyebisa bino kene maboma bato maboma bakómi ebeleekóma hey, kosalema mingi na banganda ya ville province ya kinshasa mingimingi mingi na baterase mpe babare

tango bayaka bazalaka dejà na code vedire soki ovandi oyoki kaka maki ya0 iyongoiipiliiliyi asi soki oyoki babeti ye, ba pozo, ye, si ye ba code salelanga maki moko ya 30000 maki wana bato basalisela yango bato pour la plupart ezalaka baoyo tobengaka bongo baitalien bashekula ba escro batyaka yango droge soki mwana maki ayoki kode wana acomprendre deja ayakolongolela oy baposwa so, maki kitoko nsima na yango atye pilipili batya na droge bakopesa yo Bonne, bako, depuye, yo mpe lokosɔ ominimini yango tr minutes pamba okómi kokita boye dodo okomi kosomnole bakozwa yo balwele yo motokisela bake na yo bongo ndee bakodepuye yo baolongoli yo sapatu balongoli yo kech balongoli yo nachnet bayibi yo nyonso mingimingi bavictime ezalaka bana basi bana ba mpe batekaka bamaki bayebi kode yango yoka bango nde bapesi témoignageaiil ydsa aeooa ah. anasa asalaamboayeba t azwbiile wana yo adsa anatolobelaka yao

olya pete yeba kosalela ekei soki kaka okomi na ville ya boma na provinsi ya congo centrale okokonstate ndenge mokona biso ke bato ya maboma kote oyo bazaya koluka te partou kotambola komona bango ville ya boma ezalaka kaka na t commune ya pamba mai nombe bato maboma bazali kovivre awa kintshasa utaya 24 coine bato maboma ya kinsasa bakotelema te donc ya ville ya boma baleki tellemat ebele chaques avenu tokɔtaki awa toandaki komonaka moto ya liboma tala vena liboso ntango tokoti tokuti moto ya liboma ya kolala azozwa mwa mopɛpɛ neti kaka afand na kati ya parcele na ye nzokande alali na balabala oyo kote oyo azotambola na ye bitambolatambola apusani alokota mbala moko asali te akontine nzela na ye oyo mpe kote oyo mosusu yekuta telɛmi na prinse azobendea karisme azolya na fiɛre nyonso kaka nde bozali komona nzokande azali na ye liboma oyo mpe yamwasi koto oyo ye kutu azodenda tale etamboleli okomona penake aya liboma wana kuna mpe azobakana ndenge akosakala te kaka ndee bozali komona kasi bato baboma nyonso oyo bozali komona moto na motu azalaki kaka nakoli na ye ndenge misise moko ayemba ke moto ya liboma azangaka jamai koli soki atamboleli nango te seka atika yango kelkes part maboma ma ebele awa na boma ha.

boo trouve nano solution ndenge boandaki kosala na kala boandaki kotya bata baboma nyonso esika moko de façon é, ke bátraite bango keyo vendredi tolakisaki bino dossier ya grève oy ezosalema bongo na ex ona3 lelo population oy bazolela 33 m bafutamaka te bandeko oyo bavoyajaka bongo kolongwa mbujima etik kokende eka nanga bazolela nzela ebebi makasi encore inf he plus ba-agant ya estp x onatra batumbi baple ndenge bozali komona mpo na kolakisa mécontantema mpe nkanda oyo bazali na yango mpo basali 33 m svsple bazwaka salɛre na bango te kokamwa sette foissi ba agant ya onatra balobi bakobanda bongo kosala bamanifestatio na kati ya lopango ya estmpe timo si koloba kofuta bango mpo soki salɛre eza te mosala mpe eza te mobilizatio ezalaki tellema makasi misusu bamati likoló ya babatima bapelisi bamɔto basifle banzembo na monɔkɔ nyonso kaka mpo na kolakisa kanda oyo bazali ba na yango ba mpo bazwaka lisusu salɛre na bango te ba-aga oyo bazomanifeste boye bazosɛnga se eloko moko na ministre ya finance nicolas kazadi ayeba bongo kodebloke 27 millios de, de, de dolare américain mpo báfutama e surtout que chef de letat ye moko apesaki deja lego

Papa ministre ya finance yeba ke ba azu ectp bazolela na na yo pour basali plus de 33 mois. Ba simba salaire na bango na maboko na bango eza bazwa salaire ya misala o ba salaka. Kotika bango boye nan nenge bazo manifester ezo paralyser misala ya l'etat. Eki! awa tozali na province ya kasai ndenge exode rural esalamaka awa enteresaki bareporter na biso kotoyo bandeko oyo bozali komona bauti province ya kasai orientale destinatio na bango eza kinshasa nzela na bango bakendaka eza mabe makasi oyo esalakake bákutana ba na badifikilté ebele ndenge omoni bango boye bazwaka bamarshandise basharge awa na kati ya motuka bamama ná bana bakɔtaka esika moko na bamarshandise bajeune garçon ná bapapa bamataka likoló esika bomoni bachekka po boye ndeti bao bavandi boye baolya na bango manga bakokende malembemalembe awa deja basi batiki vilage luebo a 35 kmr mpo bábima chikapa ma basalaka mpe r moko bescale na nzela bapemi na village moko boye balukieoo bale après baontin nzela soki mpe bakutani na probleme ya nzela eke motuka ekangaina bazelu bazalaka ba oblige ya kokita ndenge bomoni awa boye bazokita bápemalblunde ba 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 plae oyo epui bákontine ba nzelana bango oyo nyonso ezali baréalité oyo elekanaka na kongo profod tala bandeko ebele bazali awa misusu baza bacomercan mai dificulté eza makasi kote nzela oyo ko ekosenga na ministre ya iteper atala naoyo likambo ya banzela e surtout na kati ya baprovince boye so babongisi efacilite bandeko oyo bacomercant básala ba trafice na bango kitoko mpo boye souffrance eya makasi na ndenge ya kosakana te ya normal te eki samedi tolakisaki bino condition de vie na ile kyodi kuna population nde bazo vivre toza boo na commune ya ngaliema bakangi chef ya barebel aaki mpo a ba recruter bajeune question ya kodestabiliza ituri village oyo bozali komona boye eyebani mingi na nkombo ya ile ya kiodi tozali awa na commine ya ngaliema bokokonfondre lokoya tozali bongo nakabeyaka mwanga na kasai to na mihala kuna na province ya kwangu mai tozali na kinshasa précisement na commune ya ngaliyema population bozali komona boye mpo basala ata déplacemat ya malamu il faut kaka bwatu epi bwatu ango tala misusu esu emwangana ekatana bongo bana klasi po bakatisa ye ngai ndimela ngai il faut baya kaka na ngambu pok te bafandi kuna klase ali te riske ezali ya makasi ndimelanga awa ntango bambula ebetaka mipukuya bato bozali komona basanganaka elongo setadiri na bapesher na bamama bilanga bango nyonso indeinde bazali kokatisa tana lokoy a petit garton bo ali komona setadiri ye moko debo amonaki azali nsuka na joma mpo ali kobeta kai na nivo yakosakana te awa na kati ya village oyo vi ali telema mpasi likambo ya nzela ebongo baekole

La capitale Zali, il y a 21 c'est archaïque. Il a centre de santé mon côté, dispensaire exact. a un chaque jour, faut payer 1000 francs. ceux so qui m'a Zali, ya kusunga ça va vraiment aider République démocratique du Congo, Zali kaka combattu, ba Mais... kolongwa tii kokɔta awa na bavilage tiodi dificilté ezali makasi yango wna tozali kosɛnga na bakonzi ya mboka bobanzaka mpe kote oyo eke yo tale bato bazosabote état de siège awa na province ya itori bango yeyo jeune oe ozali komona bazali rebelle aye awa silvepley mpo na korekruter Pepe n'a qu'installé Bongo ba groupes armés. Bakangia na FRDC ndebozali comme on a Tiki Italien na l'Axaya ali Loma, taraba dollars anabimisi à Corond pour FRDC mais Jajan Boye bi FRDC zalit determiné, surtout na période du état de siège pendant qu'on ka joka communication oyo. Il s'appelle Monsieur Tibassimba Bayimuka John. Identité déclarée lors de l'instruction mon général, il est congolais. Mais en fuyant, ses dossiers. Il a une carte de résidence au, au Canada. C'est lui, le cerveau-monteur, le centre de gravité, un mouvement appelé Union nationale pour le changement intégral. C'est un mouvement politico-militaire où ses intentions, mon général, il voulait à tout prix réunir tous les groupes armés actifs de l'Itourie, venir en fait recruter pour installer ces groupes armés dans l'objectif de déstabiliser l'Itourie. Saboter les intérêts de la défense, la grandeur de ces messieurs qui est devant vous que vos services sont rendus comme service Ils ont maîtrisé et pour sa libération, ils sont passés à nous donner à corrompre vos services. Malheureusement, nous sommes allés au moment du changement et on n'a pas pu recevoir cet argent. Mais pour raison d'enquête, voici l'argent qu'ils ont voulu corrompre vos services et surtout vos agents qui étaient chargés pour l'instruction.

page rose na qel bull mag amodreretoi mokololo tika ndamisa bino naza na esengo adake eparent ensemble na madame molongana nga tekirona na ntima balika kocelébrer dex ans d'anniversaire ya bebé princesse na biso daliana nsala nzambe que du bien quetu bonnher atoi ma princesse Tu vas tellement pour nous, quelle monnaie seront, photo ton salopola. En ce jour si spécial, mmh, c'est mon cœur qui te parle.